Alléluia. Yesu sana bomoyi. Libera libera. Libera libera. Zambe lokola yo Yesu azali tena mokili mobimba yo Nzambe. Zambe lokola yo Yesu azali tena mokili mobimba. Zambe lokola yo Yesu azali tena mokili mobimba. Mobikisi lokola yo Yesu azali tena mokili mobimba. Umela siku na siku katina devi una oleon. Zambe lokola yo Yesu azali tena mokili mobimba. Mobikisi lokola yo Yesu azali tena mokili mobimba. Umela siku na siku katina na yo na oleon. Yesu za bomoyi. Bandeko bisika totangaki na mukanda ya Mark chapitre 8 kubana na verset 11 verset 21. Nini kola lobaki na biso bandeko na biso biye bozali kolanda kati na siko na bazongona kati na internaute bokeba na mateya ya bafarisien na basadicéen. Bino bantu bokaki sango malamu bokonzi bino bobikisa kati na bokonzi ya Yesu Nzambe na bomo Nzambe ya sikatena kangama na Nzambe bisika nyonso bokenda mokili mobimba lelo basusu bangi kosenga yo te. Oh miracle kola bi miracle kopesamela bino te. Mpona nini bozangi kondima kozanga kondima bandeko. Mutu abimi kaka libanda akomi na mokili ya Angola akenda mokili ya Gabon akenda mokili ya Togo akesoki na mokili nini mutu akomi lokola mutu aliboma abosani mibeko na Nzambe abwaki Nzambe atiki Nzambe batikaka Nzambe te bandeko babokaka Nzambe te batikaka Nzambe te babokaka Nzambe te. Dela bandi kosenga oba miracle o Nzambe mwatiki nga Nzambe atikaka batu te mutu nazali kotika Nzambe mibeko na Nzambe kondima kota kondima. Yesu alibina bayekoli bozali kososola kaka te bozali na mayele te. Tango nabikisaki batu nalesaki batu mapa biteni boni ya mapa etikalaki nalesaki 5000 personnes na mwa mapa mibale mitano boni etikalaki babitunga. Ndeko na ngai ozali témoin ya royaume du Dieu vivant. Yesu kokutana na Thomas Katende bilembo bikamwa Nzambe asalaki kati na Thomas Katende. Nini bomonaki te bandeko? Lobiko ya ndenge ya somo ozali témoin ndeko na ngai. Yo ozali lelo kati na Angola, ozali na Afrique du Sud, ozali na Amerika, ozali wapi na Europe. Yesu kosala bilembo ya somo na mombo le Thomas Katende aje kozali ba témoin. Tomoni na miso bandeko. Mutu akoko kokosa yo azongisa osima azali te. Kolo lobaka koyoka kotosa pe kosalela. Koyoka kotosa kosalela partout bokokende na mokili. Bosalela ngai Nzambe na bomoi Nzambe sikatena. Mwana mobali wa botameli biso. Le fils qui nous est donné, admirable conseiller, Dieu puissant Père éternel, prince de la paix. Nzambe wana tangu tukuneto na Nzambe wana. Nzambe wana tangu tukukumisa Nzambe wana. Tangu tukusalela Nzambe wana. Mwana mobali wakati kusala bilembo pe bikamwa katikati na biso loba amen. Amen. Yo okenda na mokili ya poto, okenda na Amerika, okenda na Afrika wapi. Obondelaka te, okumisaka Nzambe ote, otosaka Nzambe te, osalelaka Nzambe te. Lolenge ni Nzambe akosala bilembo kati bikamwa kati na ye. Bilembo komona na tende ko na ngai. Kola na baki soko mokili nyonso bokende kosalela ngai Nzambe na bino. Bokende kosalela ngai Nzambe na bino. Ata kokokota na États-Unis okende moni ba building ba nini abi etungisa yo ta mukete yo kangama na Nzambe na yo. Ata lelo kosimba $10,000, okosimba $1,000, okosimba combien?
mbongo wana ekabolo na nzambe te. Nini apôtre Paul alobi na biso? Eloko nini kokabola ngai ya bolingo na nzambe? Ezali mbongo te bandeko. Ezali mutuka te. Ezali makambo ya mokili oyo te. Bolingo na nzambe. Nzambe alokote ke na fulu. Boni ebele kolo Yesu Masiya nzambe asikate na bikisi bona kitesa na bato ya kokufa. Bato bakangama na sida, na batiber, na bamaladi ya somo, na koloka ma bafamille. Nzambe na lola moni pasi ya bato. Akiti na momo de Thomas asikate na bikisi bato Yesu. Lelo batato babimi ba mamo babimi bakena mokili eboto bakena mokili mosusu baboso ni nzambe. Ezali mawa mingi ndeko na ngai. Batika ka nzambe te bapesa ka nzambe mukongo te. Kangama na nzambe zongela nzambe. Yo mtu zali koyoko maloba ya nzambe zongela nzambe na bomoi. Bokonzi ya nzambe na bomoi. Sango malama bokonzi ya nzambe asikatene zali koteyama. Sikatene zali nzambe te na zongelaka. Yesu na zali nzambe asikatene. Ésaïe chapitre 9 verset 5 à la Bible. Car un enfant nous est né, un fils nous est donné. La domination reposera sur son épaule. On l'appellera d'admirable conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. Moi, dans mon bas de la botte, je suis tourné ton moi na wana. Attention aux États-Unis, attention au Brésil, et en Allemagne, et en Afrique, dans mon clinique. Soit que connaître la moi dans mon bas de l'eau. Au coup, Mr. Yesu Nzambe, je vous te dis la vérité, cet enfant va faire des miracles dans ta vie. Il va faire des signes et des prodiges dans ta vie. Kende kokumi sa Nzambe. Kende connaître la Nzambe. Kende kosale la mokonzi na kokama. Na édition ndeko okomona loboko na Nzambe. Okozanga te kati na bomoi na yo. Okokelela te. Po ete ye azali lisibamai na bomoi. Yesu nde azali otere makambo oyo. Yesu nde azali la tête, le corps de l'église du Dieu vivant. Yesu nde azali Nzambe. Sikatene azalaki mosali na Nzambe. Lokola ba Moïse, lokola ba Eli, lokola ba Daniel, bango nyonso bakufaki. Ndenge mpe sikatene akufaki kasi. Liloba na Nzambe, révélation oyo. Ekufi ata mokolo moko te loba amen. Amen. Kangama na Yesu Nzambe na bomoi Nzambe asikatenda. Ezala ndeko yoko oyoka kaka sango ya Yesu kobenga Nzambe asikatenda. Nini Yesu nde azali Nzambe. Ndima sango malamu ya bokonjo ndeko. Na mokili nini ozwami na biso soko kondima Yesu kobenga Nzambe asikatenda azala Nzambe na ndeko. Ata ozalaki na masumu ndenge Nzambe kolimbisa masumu na yo. Akolongola maladi pe botutu kati na vi na yo. Pe nkolo akopambula ona mkati na mokili. Nde suka na manso ezali na mokili na lola nde tokutana na kolo Yesu Masiya. Tondima sango malamu ya bokonji bandeko na ngai. Okozala moto okozala mokili ate kati na sina mokili oyo. Nzambe azali na bomoi. Yesu azali na bomoi. Sikatenda azali na biso te kasi maloba. Oh Yesu te kati na sikatenda ba recommandation nyonso. Yango tozali kolanda. Soki nani akotosa kati na sina mokili oyo bandeko na ngai akomona loboko na Nzambe na bomoi. Akomona misala ya Nzambe. Abaki soki tokeli liboso tozali na mapamboli. Soki tozongi sima tozali na bilakeli mabe bandeko. Lelo bandeko ebele batikaki bokonzi oyo. Lelo bavina bango ekomi ya pasi. Kasi Nzambe alobi bosonga. Nazali Nzambe oyo nalimbisaka bondama. Boya na kolimbisa bino. Bozongela ngai Nzambe na motema na bino mobimba. Bokomona oyo na kosalela bino. Nzambe afungoli maboko azali kozila bino bandeko. Yo mwana Dieu vivant tikaki bokonzi oyo. Obungaki nzela zongela bokonzi ya Nzambe asikatenda. Zongela Yesu Masiya Nzambe asikatenda. Okenda soki wapi okima wapi obondela kasi zongela Nzambe. Na ebisi ndeko Nzambe azali prêt pour na kolimbisa bino. Kolongola maladi kati na bino. Kolongola susu kufa kati na bino. Kopesa bino susu vie mosusu ya sika bandeko. Boya kosalela Nzambe na bomoi Nzambe asikatenda. Tozali kati na mokili na ville Orléans. Tozana bandeko bazali kati na ville tozali kobondela ensemble. Yo po oka kasanga malamu bokonzi Nzambe asikatenda yebisa na bandeko. Ete na ville ya Orléans. Yesu Masiya Nzambe asikatenda église du Dieu vivant Nzambe asikatenda ezali kati na mboka ya Orléans na France. Ndeko nzusu ezali kotesa malamu bokonzi. Ya Nzambe asikatenda. Na kopesa yo Mungu ate mai te bougie te. Veille de prière moko te. Kaka kondima Yesu Nzambe asikatenda. L'enfant qui nous est né alobi ako libérer mbala moko. Mwana mobali soko afranchir yo ndeko.
okozala libre mbala moko libre ozali na ntango te tokende o veille de prière o délivrance soki mokolo nini délivrance kaka kondima maloba Yesu kobengama Nzambe ya sika te nde délivrance yango wana oyoki otosi osaleli okomona Nzambe akosalela yo yoka kaka tosa salela kaka nayebisi yo ndeko okomona loboko na Nzambe okomona bikamwa ya Nzambe. Yesu azali Nzambe na bomoi. Yesu azali kolo na bakolo mokonzi na bakonzi mpe Nzambe ya banzambe. Soki konetola Yesu Nzambe na bomoi Nzambe asika tenda. Soki kokumisa Nzambe oyo, soki kosalela Nzambe oyo, soki kotosa Nzambe oyo ndeko nayebisi yo okomona loboko ya Nzambe. Okoforce eloko moko te ndeko na ngai. Ekokuya kaka yango moko na malembe. Yo mutu makambo ekufa. O makambo esimbaka susu te bandoko to na mokili oyo ndima sango ya bokonzi ya Nzambe ya sika tenda. Yo mutu obela o ba famille na Afrique balanda na mokili na poto bakobebisa fi na ndima Nzambe na bomo Yesu Nzambe ya sika tenda. Na ebisi yo ndeko okomona ndenge kofungolama ndeko na ngai. Okokangolama pe okotatola po ete bokonzi ya Nzambe ya sika tenda Yesu kobengama Nzambe ya sika tenda ne consiste pas en parole, consiste en puissance. Okomona miracle ya Nzambe. Okomona loboko ya Nzambe na bomoi. Kolo azali na posa na yo ndeko. Yaka koyoka maloba ya Nzambe na bomoi, yaka kondima maloba Yesu Nzambe na bomoi, okotatola na se na mokili oyo. Okotatola ndeko na ngai. Ezala oyo ozali ekomba ya ndenge nini yaka okomona. Kolo alobaki kati na bokonzi na ye ekomba kozala te. Yaka okobota. Atokomi na monopause. Nzambe na biso azali Nzambe na bomo Yesu. Akobikisa yo Nzambe ya sika tenda. Akolongola kiyekomba. Akolongola kibobola. Akolongola osoni. Akopesa yo esengo ekozonga kati na libota. Yo ndako ekufi. Libala esimbaka susu na mobali. Bana bazali ya kobebisama. Ndima maloba ya Nzambe na bomo. Yesu kobengama Nzambe ya sika tenda. Ezali maloba ya solo. Wuta na mboka na Kinshasa na 83 tomona ki bilembo ya somo na ba miracle ndima Nzambe okobika ndeko na ngai kolo apambola bino tozali na mokili ya Orléans bondi masango malamu ya bokonzi ezala bande kozola sona Angola na kati na wa kukungu bande kwaza kolanda biso kolo apambola bino na Brésil lolenge mokweza na Munich na Allemagne kolo akende kopambola bande ko Allemagne na Munich akende kosimba bande ko Brésil o baza kolanda tango nyonso koloka maloba sango malamu ya bokonzi na bande ko na Angola Nzambe atiki bino te Nzambe azali na bomoi. Bande kozala kati na ville Orléans. O tozali na bino ensemble aho. Na basusu bazali na libanda kolo Nzambe ya sika tenda. Amona bino bandeko. Afungola bino, apambola bino. Amen. Amen.